Oyebi soki congolais azalaka na serie ya film ya Jésus, Eh. alingi ateka Jésus ye moko te. Ya solo. Thomas, Pierre na Baramoto, soki Barabas. Ya solo. To akarikise. Ekota pasi. Kolonga nga, nabimisi nga na moi mpo nalukela nga. Ah. Ntango mpe nazwi napime lisusu nga Nga. mpo nabombela nga. Nini ezosala totikala lelo bo boye? Eloko ezosala totikala boye bakonzi te. Ah. Bakonzi afa basunga batalaka na bakompani oyo esaka badepense. Ok. Batunaka Bra Congo, batuni Bralima ndenge nini? Eh, ah, pamwa ifo tobakisa masanga misusu balelaka mpasi me masanga esilaka bazwaka wa banyonga wa volume te na dusa kokoma mutu fo prive yo yo moko kolo yo obimisi yo olukeli yo ozweli yo opimeli yo mpo bembwela yo natali age epusani nakabela nga bandeko na kosamba likolo ya biti bitinda bango bazwela wapi ngai nazwa wa wapi eloko ezangi bino Yango wana. Nakosanga maki natali age eza age ya demi finale opololo olongwe natala soki okobimisa ni nini soki lisumu eye eyebana. Voilà. Bonjour ou bonsoir, ça dépend de l'heure. Bozali bakuya kolanda biso partout dans le monde, toujours na KTG Culture Africa, chaîne éducative, chaîne number one, chaîne numéro 1. 42 nayebisaka bino chaîne oyo esopelaka bino ba source ya information. Nayebisaka bino bosabonaka toujours, bokozala déçu te. Yo moto osabona, merci. Yo moto nyonso osabone te, s'abonner massivement. Toujours na émission na bino oyo bolinga mpe oyo bopréféra, Tokundola Bosolo. Boyebi ke Tokundola Bosolo eyelaka bino baactualité vrai. Toujours na simple présentatrice na bino, Dorcas Ngoma, la femme qui change la figure du monde. Na plateau na biso ya mokolo ya lelo, toyambi moko oyo bomesana kolanda na chaîne na biso butu lokola moi, Pasteur John Lite ya pete. Kaka nde nayebisa bino, awa esika toyaka kozwa baconseil, awa vraiment esika toyokaka mateya epa Pasteur John. Nakosenga na oyo aza, aza na derrière caméra, Lutete sénateur, fongolela biso plateau, zila biso invité na biso ya mokolo mwa lelo. C'est parti. Pasteur, mbote. Mbote. Bonne santé? Très bien. Merci beaucoup ndongo accepté invitation sur mokolo ya lelo. Et pasteur, tokomi na moment bafete, bafete yango ezoya. Et pardon, déjà kutu déjà po déjà lelo toza déjà le 7 décembre 2023. Bafete yango ezoya vraiment. En tout cas, conseil nini oyo kopesa population congolaise mpe oyo bazolanda biso, balandaka biso partout dans le monde na KTG Culture Africa? Bon, otuni nga bien. Selon nga, selon bato te, mais selon nga, Yo. Periode yango tolobaka ya bafeti, ntina nango vraiment ni nini? Mandanga bien. Non, naolanda bien, pasteur. Oyebi, moto aza na mbongo te alingaka makambo ya minene na matoi na ye te, bafeti to basango, ocomprendre? Oyo azalaka na mbongo nde aprovoka bisika bafeti eza mpo kende kolakisa mbongo, lokumu nemo emonana. Voilà. Oyo aza na difficulté to azomona makambo na éclair te, azalaka ta na souci ya feti to sango moko na matoi te. Periode toza, selon nga, eya periode ya nini na kosala mpo vie na ngai esi esimba. Soki ozo comprendre nga. Ekota, pasteur, efanda. Mama, nazoloba calcul moko simple mais eza sérieux. Voilà. Koya mokili te obanga makambo nyonso miso ekokosa oyo na kotala. Na kamwe. Salelaka nzoto na yo na kibompanga na komema ngo wa wapi. Soki otali monene na terrain, okomonaka ebale nde ekozala moni monene na terrain, ebimisaka lokola bajoueur nyonso bakokosimba bale te mpo bale eleki moke, terrain monene. Munene, voilà. Mais soki bayebi kosala emplacement na terrain, bokokata bapasi ti bato batali babeteli bino maboko. Landa likambo na ngai. Ekota, pasi, efanda. Omoni nga, nakosepelaka na bonane te, me nasepelaka soki nakomi le premier. Banda na comprendre ke sisa ane nza Nzambe. Ya solo, pasteur. Soki mpe nasisi ane napiaka, Ah, nakokumisa Nzambe, me nakotia elongi na feti te. Nakomi na ngai décembre, me pia piaka nakofeteleni nini? Tozalaka clair. Moye te. Mama. Yango. Oyebi, tolobaka likambo na kokosa te. Tolobaka likambo nde makambo esi esimbi. Periode toza, toke malembe. Ekota, pasteur. Bonane yango ekomi, toboyi te, eye ekuti nga pia. Piaka. Sikoyo na fete mpo na bonane to nakumisa nde Nzambe. Yango nde problème. Ah. Nga nakokumisa Nzambe merci nakomi to tongo. Mais nakotia makambo ya feti na mutu te mpo naza pia piaka. Sikoyo nga nde fo nayeba mpo nakomaka na babonane kimia nalukela nzoto ni nini. Kozalaka na conflit na piaka te, aza na problème na ye te. Za na conflit na nzoto na yo, olukela ye ni nini? Toka calcul. Mama bana naza so na conflit te. Nga so namoni mbongo mosika na nga na na conflit na mbongo te. Nini nasalaki aboyi ko koya. Napekisi nga nakutana na ye atie nga barrière. Yokanga conseil. Banyama baliaka ofele, banyama nyonso batondaka te. Voilà. Banyama na banyama balinganaka na calcul. Soso moko to apesa nzoto na mobali nyonso po aza so soso aponaka soso akourage. Obetaka kokoriko apiakele. Mama naloba nini? Ekota pasi efanda. Efanda makasi. Koma soso mosusu mobali alingi akimi mbanga mati nzete. Soki amoni esimbi te akoleka bato na makolo ye wo. Bolambaka biso me mpona mobali apiaka oyo nalingi na nga te komi kutu bino bolia bolia nga. Nga na mwana na fandi besoso adouble nga na makolo kwa chobo. Tala soso ya mobali ngai akimi. Opia mwasi alaki avandi pe pembeni. Natali nga na bi tiens c'est que mobali soso opia piaka. Faut toyebaka makambo ndenge eza. Baliaka ofele me aponi moba mobali. Bongo kota mbongo tokopona te ndenge nini? Yango ka nde makambo. Mama nazoloba sembo awa landa ngai. Tala. Ekota pasi efanda. Nazebisa yo eh. Koya mokili biyaya te. Yango ba problème. Yokanga. Makelele. Mama. Nayoka na ngai ba makelele me kopostile ya tour oyo nayebi te. Oyo bozoluka moto abima to bozolinga bosala nde baorchestre. Nzembo na nzembo nimero botangi te kaka kobina na kobina. Mboko bokobinisa bato nyonso. Vote kosalema na danse lokola musique ya kintweni. Mama nazwi biso polele. Otala TV publicité nyonso po esimba fo babina. Nazoyeba na polele. Nga na fai natali TV moto ya cravate osala publicité mazobina. Finalement lokola musique epila Congo nde nyonso ekomi kaka kobina bina. Nde kopostile mpe kobina. Kopostile kobina nyonso kobina. Oyo mboka te oyo. Kongo soki oza mpenza calme, oza motu moko ozalaka motu okobela liboma sa osimba kisi likolo bimona mona makelele kaka. Yango nga napesaka bana l'échec foti te. Tokwei na faux pour balabala moko babar set. Nazoloba no makambo ya mike soko ondimi nga. Ekota pasi. Oyebi nazoloba intérêt ya pays, intérêt ya bato na conscience. Bonne année ya yango oyo. Comment tosutukaka na bonne année kaka soki tokomi pembe na ba le 30? Comment na janvier na ba février juillet okatelaka bonne année cornet na lukela ekonzo na bo na bomba. Sikoyo okanga ekonzo bosalelaka bonne année nga mpe nazalaka bongo me na bi na bima. Na osala ekonzo na bonne année mpo na fete ya ni ya nini? Nasali fete ya bonne année mpo na konzo nasalaki $40. Bamoni nga na bar ti le premier prêtre ye ye mwasi azo bapesi nga ndoto na zemi. Landa nga bien. Soki tokoti janvier, bonne année na fetaki le premier janvier mpo tokotaka na 2024 etie nsima na kosalela nga ni nini? Nde place nayeba vie. Mama yokanga baoyo baresui na vie bazalaki na posa ya bafeti nyonso lokola biso. Batalaki vie na bango manka. Soki naweleli kozwa mbongo moke na fete elobi kotika nga piaka nazongi a zero. Vome nakanga motema nayina bafeti batyolatyola nga mokolo nakozwa mbongo na kofete si nsima. Napeki exemple awa. Namona mutu anniversaire na ye lelo lokola azalaki na mbongo ta bokoloba alala bimi pia bato nyonso oyo anniversaire ezalaki lobi aningisi kaka mutu po azalaki piaka ma aloba eza te. Ntango eleki baanniversaire misusu mokolo akutanaki na mwa mbongo ntango ake komela ye osali mabe omeli ye moko na anniversaire na yo bakanisi lokola na anniversaire nyonso amelaka bo bongo moko ebombi nyonso. Calcul ya vie. Ekota pasa. Place nayeba nga. Natikaka nga na litio napesa nga raison. Vraiment. Naboya kozala na bambongo moko nabimisa bobetela nga maboko nalobi nakweya. Mais lelo bomoni nga prêtre. Biloko wana tika. Okende kofanda na kapela, okende kofanda na kimbuta, okende kobetaka batu na quartier balobaka moto alalaka avalala famela de deux bouteilles. Ye mpe akomisaka lokola lokumu, babambela ye titre moko na quartier sa ayebana. Eh. Ndenge amelaka masanga poko, babetaka ye lauréat na bambongo akosenga bima pre prêtre. Biso tokotisa nzoto tomaki lokola bazoba. Totambwa na Kinshasa soki oleki balakisi yo musa musapi. Garçon banda akola saka vraiment nini oyo rekonzo na ngai na po na poche. Nandimi naleka na trikwa bilemba lipapa ko 4 me nabomba nyo mbongo. Ntango nakosala 6 mois 7 mois nakobimisa ekonzo efungwami prêtre ye yeyo. Calcul ya Congo. Okomprendre nga très bien. Oyo naopesa yo schéma. Schéma nazoloba etali moto asambelaka te, etali mopagano te. Etali pe te ke o famille fo famille nani. Nazopesa yo schéma ya kobima na trou oyo ozomona vie na yo ka kaka. Vie eza calcul. Vie eza kobonge uta na makanisi ya kokwea na nzoto. Vraiment. Avant moto akoma na résultat kopesa vie na ye congé ya méchant asilikela ye eza makambo ozomona na famille na makambo ozomona na vie. Koma na age oyo baninga bazwaka ngai nazwaka te. Lisumu nini yange eleki kilo koleka ya bani ya baninga nde fo tunaka. Moninga wana asalaki nini akomi na mwa eloko amati koma nga ti lelo kaka boye banda kofuye okomonaki oza na bavide moko oya na bachambre ya na madusi moninga omema charge ekosilisa pi pine. Makambo naza nango ekota pasta mama nakoma wana nabeti karki te nakanga bavidi nyonso yoka soki bamasa lokola oboyi safu okomi zo zoba nabima zoba mpo nakoma mayele te nazala mayele ya kozala zo zoba mpo naoloba cour ya se eloko ezangi na pays oyo soki eyindi eyindi tokabeli gouvernement nga mboka nini okokende bapesa motu lipa na mboka nini ata na États-Unis bayela motu oyo lokola okomi na États-Unis bibero ya yango oyo ezalaka te oyo abimi te aliaka te. Conseil nazopesa na motoki na yo nde yokanga très bien. Okende église, okende église te, kobonga eza courage. Vraiment. Otosi ya moke ekoya ebele. Osakani na oyo ya moke obwaki nyonso. Piaka eza na badele ekomelaka bato nyonso. Landanga bien. Eya na bapiaka mosusu yo te moto osengi ebakami yo. Nzambe mpe azotala sikoyo olingi osala nini. Soki ambrie yo ebebisi yo, soki epesi yo conscience okomi courage. Keba ozala piaka okoma so moto asoni kokufa okomi mpe pembeni. Ekota place efanda. Naoloba no ezovanda vraiment. Keba na moto aza piaka te so fier fier. Piaka fier osimba te. Piaka eyaka mpo ekausa lokola elamba na singa esili ma mai koma oyo ekoya eya bato azalaka boye te akomi boye ndenge nini modele nazalaka ememanga na lofundu sambo sambongo na tialongi na mai botyala bomona nga waya waya mais sans frebi ebima eloko ezangi na RDC. Vraiment. Ekota pasta. Naoloba awa oyo akoyoka nga motu lokola nga natiaka pays ka te. Naza congolais mpo nabotama awa. Kozwa 100 francs na nga ezokipe Kongo te. Nga nde nakoboma nzoto na nginda bongo Kongo etyanga misu. So nazozela bakonzi baleka na postulation bavote bango bongo babongisa mboka nakotikala piaka bana bakomona nga mobali zo zoba nakozala papa bololo ekota pasta akoyoka nga yoki courage na nga nde kopia nga 100 yango omoni nga soki esimbi awa te nakokati ya Braza esimbi awa te nake yango Angola soki te nake mbo mboka kote tuka nakende meli mpe bi ebima objectif na nga. Yo anti bakima Kongo bakenda Lunda na sengo atali kokola na bana awa pa pasi mingi tofinga bango bagoigoi ba bagogoi te baza bacourage bakabi nzoto na misala ya leta oyo balibane na baindien bango nyokola bango mbongo moke so andi peye na kokufa vraiment akende na mboka bapaya asala misala bongo me bafute malamu. Koma boyo asalaka mosala na poto na boyo asalaka na Afrique soki oye na Afrique okanisa Afrique nde aza na lisu na lisuma boya poto soki aya bokanisa ko après prêtre façon baterrain na masini mais boyima moko kuna efuti mpe a bo bolole yango moni bakongola biso babolole tokota na molongo ya balien piakele nyonso omema ngambo delivre badelivraka biso ti le lelo mama ekota pasta efanda eofanda soki olingi badelivraka otikala pia piaka okoleka badelivrance na eglise nyonso bayeba yo bayeba yo te modele elongi ya piaka efu efundaka vraiment ememaka posa mbanga ekauki wana neti potakala elingi elomba koseka no ebebi soki oseki mino eleki elongi na ebele ya solo ya pasta piake soki bazolia na bato misusu ya zolia ata akwanzaka nzoto ndela likambo bato misusu bazolia ezokwanzela nzoto ni nini mama. Naleka na bapiaka. Bato bazolia kuna, nga nazokosola mpo ebebisela bango biloko. Oh. Ekokoma te. Ya solo. Mama, nasala makambo. Nazoyeba na yo. Ngai defendaka eloko moko mpo na kokima pauvreté, nayebi te kobonga. Kota na nzela ya kozanga ke moyen sans fe kima yo eza te. Awa toya bulo ya yango. Yokanga, ata nazwi, nameli, na lie, soki nakomi piaka, nayebiki nasaka mosala ekofuta. Komo ozowela kokende kolangwa na mbongo na baro bakabeli moza na entrée te. Bacongolais, bajeune na nga, meme envoûtement akamwaka, nazalaka envoûté même kote nga nakomi kuna te. Yaya, odebriyaka te, osalaka rien. Moto azokabela 10 dollar, abengi yo na tele, obengi bengi na telefone mpe azopromettre lokola likelemba leka jeudi oyo boyo nazwi lelo tiaka di dimanche mokolo kopesa oka 10 dollar yango. Ma olobeta calcul, nga mokolo nazosambaka likolo ya kotambolaka mpa bandeko nini nakosala, nazwa lipa, bango bazwela wapi te? Makanisi ebungi. Ntango kozonga masa naa na bandeko ebele, eloko ya liboso bien bien mpo na oloba so oyokanga centre abandi odefendre na makambo mine minene, amona kopa bato ase kotyola, atolaka yo kaka mosala nini, yo bolole, yo moto apusu eki ngani ngai nakosaki porte azoloba mepo mbongo bakabele na bandeko na bana bimi prêtre. Ntango basi bakotala moto ya malonga ye, ntango akotia se makoi, mwasi aboti, ekomi ya nyongo. O mwasi alesa mwana, fakenda kotuta pondu mpo bavoisin, mpo batata mwasi nayebi baje oyo. Bapesaki mwa sani. Mama, nazoloba no polele. Nga nabima zoba, botyola nga mena tyolongi na moi yango. Omoni ngai nakotambola lipapa 6 mois tant que konti na ngai emati te. Ekota, pasta. Ali kokoto na ali kokoto mpo naza na pui te. Soki nakeleli, nakozela wapi na age oyo? 30 ans, 40 ans, nakenda kotala ndeko boni ko mama nyama nini kola piaka, tala moninga batiele biloko, baketi kolia ofe ofele ya zamba. Ah, boni ko so nazali na makambo no kaka méchant. Yango moni ngai natelemaka na porte ya compagnie, fo babengaki journalier na kota. Yango moni ngai nakenda kosala kiboyi. Yango moni ngai namonaka mituka na so nasokoli, natyola me nadépendre na bino te. Nde place naza yango. Nzambe ntango atalaka te oyo azokemba ma kombe bake église, baprier salipa kombe baketi elongi na moi na kowaya lokola bazoba bimi na challenger. Mama, apesa conseil mosaka tosala kangama. Yango nde makambo. Lelo te, elobi te, créaka relation nango lelo kosala. Mama, mosala nyonso fo mekama. Yesu kolo mokili aya amekama. Yango nde problème, pasteur. Pourquoi Adam ayaka mokolo, Yesu ayembe bebe? Ah. Pasteur, likambo mpe nakopola ata ezala bopwani. Ngai nayebisi kaka yo, Ada aya moko mokolo. Est-ce Ada alata couche? Te. Abima mbala moko, ako akola na ye na mwasi na ye na Eva. Mais Yesu aya be bebe, aza mpe na ze na zemi, aninga mpe lokola babebe nya. Maria mpe alalaka lokola mwana ebu ebouge sakana o makambo. Ndenge olakisa nini? Mama, na oyo eza bakambo moko calcul. Omoni bao babandi, landanga bien, bayaka nango babebe te mpo moto akozala ata akengela bango, alesaka bango mabele. Talaka mwana asumba akengela bo ezalaka mpasi. Yango moni Adam Eva, ntango babandaka mokili koya, bato bayaka mikolo. Ntango bato bakomi ebele, siko biso toye tobandi kibebe. Même kolo mokili atosi hiérarchie. Soki abimaka na zamba moko benga nde Yesu nakola ndenge ezala soma abimela wa wapi, aleka na canal. Eloko tosengaka canal, période toza avant ozwa 100 francs lipa nde tobetaka tolo, ngai nakonginda, ngai nakonginda. Fo oza na canal échange kosalela nzoto kiporter, okofuta, ozwa mbongo. Oza na échange te, teka olingi te, kendeki journalier te, moza na souci na nginda. Kisi ezalaka pete mabo ozango, fo oza na eloko ekosala échange. Ebele bakenda fulu, bakokisa bikila, mais kisi azotala na koya na mbongo ndenge nini? Yango nde makambo. Opesa mikili, olekisa mama na papa, mais vana yo fo ozala na métier, otekaka to fana na ndako, na koyela wa wapi? Pasa. Nazoyebisa yo. Ekota, pasa. Luka métier, lipe monana. Kotike na masolo, kotantaka mpi na koliaka nsima bato te, koliela wa wapi oyo naoloba. Ekota. Mama, yango moni nga banda nayeba jeu na baka bandeko na nga bazopianga confiance mpo naza nano jeune. Ya solo. E nakokóma mokolo, bakokima nga. Ya solo. Zala mobola, kóma na ba 70 ans, ndeko nyonso kotalaka soki ebebeli endoki ye ye. Ya, ah, pasa, sikoyo ezala bon poani. Kasi onunisa mbongo fo bima moto ya misala mabe. Ah. Eh. Na bato banasa mbongo Soko oyoki nga nazoloba na avec amour. Nga kutu nazalaka jeune, babambela nga na misala molili na makambo nayeba te likolo ya piaka. Ya solo. Mama, nazalaka na coupe moko na lipapa, soki nalati fo kima nga. Ah. Talaka mwana 7 coupe à 12 ans. Eh. Ya solo wana. Nazoka yango singa lokola saki ezokende mbo mboka. Ozinga loketu na singa kopema ekomi dede. Singa na kati lokola motele ebouge. Eh. Mama. Naoloba na yo. Ekota. Soki otali ngai na temi osantike mwana meme na ekole elateli kaka uniforme na ngai nde nalataka maître so atali kaka ofaza l'échec, l'échec. Natambaka na kaye moko mpe natiaka na sachet ya viva na linda yoka maître ozalaka na saki nabetaka mbuya. Maître azotala mwana bado ebele. Ok, saki eza te. Ok, saki eza te, pasteur. Taka na récréation nalinga okima mbangu te. Oh. Balatanga sapato ya mikolo basombaka na ono, basombanga ata sapato yango aketi na tombola, basomba na Koweït ya tombola oyo basapato ya Koweït oyo ezalaka batiaka yango mai mpo oyo couleur esili, batiaka mai mpo ezonga ya Ezonga ya sika. Avant nakende kasi natiaka sapato mai nde nadindaki na eba Na ebale. Sapato apiyo kabo. Yango nde baproblème, pasteur. Tala bachaussette na kati soki 6 mbangu moke afo esaute me balase baka bakanga ondeye munduki. Eh. Soki otalingaka boye, oyo koloka eko oyo koloka ekoli ye na directeur ayinanga aleka kota kota bafukamisaka nga te ayo leka. Pasteur. Ozoseka. Naseka ko, naseka te. Challenge. Eh. Yango nde mama makambo. Oyo mboka. Oyo mboka te. Kima nzela oyo. Kima nzela oyo, kima. Mama. Oyo Kinshasa. Eh. Oyo mboka te. Oyo mboka te. 10 heures na récréation, na 11 heures bana nyonso babiscuit, bamapa. Eh. Nga nakobimisa sachet na ngai na nabimisi manyoko bakangeli ngai banda ntongo. Oh. Manyoko na ngai na nguba. Même directeur na maître soki azoleka azotala, ah, mwana aza na makambo. Eh. Ngai te. Baya nde baparent nde Mama. bapesaki yo. Biki nyonso nazalaka nango, soki nake fo nazonga lokola mécanicien, biki ebebi partout, elebisi nela mpe babiki wana. Eh, babiki ya babiki. Etondaka mai na kobeba et puis biki nange ekufaka lere ntero. Oh. Obika bokoma mbangu, biki ekufi. Oh. Soki ndo osala ndeni? Mama, bona bima esheki pamba oyo naoloba nzela kokima. Ya solo, pasteur. Kima pauvreté. Kima pauvreté. Ozala mozwi te me kozangaka te. Babenga yo mozangi me mokeleli te. Eloko ezangi bacongolais. Mama, yokanga, azongelaka kobonga epona bilo bilongi me kozwa eyela mutu nyonso. Kobatela mayelamu ya mutu. Oyo naoloba. Ekota, pasteur. Calcul ezangi bato. Koma nga chaque jour nakenda kotala maso, tosaka na école. Dimanche abombaki nga, lundi abombi nga, mais tosaka mosala ma moko. Totushaka ndenge moko. Organisation nini aza nango? Nga natikalaka piaka, yalesaka nga lokola mwa mwana mayele. Abala sa alliance, kende otala ye modèle azalaka na bana 4, kondima te na compagnie journalier. Journalier. Mais na ndako abombaka bana koleka directeur. Directeur azwaka ba 500 $. Kende otali na bar kwiti na kwiti. Soki na ndako directeur mwasi na tonda banyo banyongo. Banyongo. Mais journal azwaka mbongo ase tala ndako na ye o ordre, bato kutu basepelaka badefisa mwasi ya journalier koleka ya directeur. Na kamwe. Nini esalaka boye? Organisation. Ah, organisation, voilà. Tozanga baorganisation, tokabela bandoki valeur. Eh. Baloki nga na famille, otambolaka yo moko, baloki yo nana na na nani. Nani? Naoyebela makambo ekwa na Afrique, église bakomona boye balatisi bato banuna nga ngambo. Eh, bakoko. Oyo nde bozo prier lokola na tata mwasi. Eh. Ye mpe bando omoni ntina azwaka te mpe ezala ma mama akoli tia alia oteka na makambo biso moko. Natala nakoteya original. Ekota. Banyama mpe bazalaka na satan. Est ce que lisuma nyama nini akabela satan keloka ye? Na kamwe. Oyebi naoloba wana mawa. Ekota, pasteur. Mama, tomilingi te. Efanda. Navivaki boye na ba 2000 et quelque, nazoyeba. Soki otali nga, mama, somo. Eh. Somo, mama, nazoboya kosombela nga savon. Ah. Nazwi 10 000 ifo lokola bambongo ya 5 bouteille. Eh. Nakokende omela masanga na pokwa na bar samedi, mais nazokende osukwa na savon baningi batikaka na douche na Eh. sapi oyo nakomona nde nakopakola mpe na nguru ti Eh. okoka nzoto. Mais naza na mbongo na kosomba mpe nasombeli barman mpo bwaka ngai na ekalaki prêtre ye. Oh. Nazo prive nga kosombela ngai eloko ya malonga, mais mpona kende opelisa ngai bisengo na kokabela meme ba bato. Papa, Na nga na wana nganga nde koloba, ndenge moko. Ndenge moko ko. Oyo aza na comportement, nazoloba clair. Eh. Na yo na nganga ndenge moko. Vie eza mayele. Oyo bakomi ba prêtre bauti na se. Mayele akobomba ekomisi bango bato. Ebele babongisa appui. Mosusu aya ba camarade te ndeko te. Aye na lingala kotengama apesi vie na courage akomi poto asombi nda ndako. Toza na bandeko ba camarade toyebi français na lingala. Osali ni nini? Otikala ya moko bise bisenga senga. Kwa koyokanga. Aye kota pasta. Ako postuler yebo tokomi biyamba ya. Yango nde makambo. Moko mozosala propagande ya 10 personnes. Sikoyo bopwani pasta. Vote moto oyo kovote. Eh? Propagande ya moto soki osali tika kangama na mo na moko. Ozwi ya moto otie banderola, ozwi ya moto otie banderola, ozwi ya moto banderola ah awa. Mais finalement ntango okende vote okovote ma moko. So okovote motema no elingi na moto ye oyebi. So oyo akabelaki yo mbongo wana kotika na conscience na na mutu. Soki aleki te ntango bokokutana mo sujet ke na votaki ye te olati bere pa pamba eke kota life eke koma lisumu na modèle na yo na yo moko. Pasta moto mosusu aza na dipolo. Eloko mpe ezosala boye conjoncture. Conjoncture. Soki ba jeune babe kotia nzoto na ba compagnie baluka ba 10 000 okovote moto na esengo te oyo na vote mpo aza na souci. Nazolobela yo clair. Kisasa ebebi te. Biso bato nde tolembisi méthode. Soki ozokanga. Mama nazoba no clair. Et puis tokomi na haine na hypocrisie. Mutu mosusu akomona pende oyebi ye bien mpo vote ye. Ozo kosala na monoko ke na kovote. Oyo na pembeni oke vote moto ya mosika oboyika moto wana aleka molie mbongo na ye mpo osali propagande. Bana Kongo ebele. Naolobela yo. Po mokili te. Omona moto moto abinela député abinela député ma vote te. Nalobi na yo ngai nazoba clair tala. Totala ba vote. Vote moto okovote. Tika kosala propagande ya 6 7 personnes. Conscience ekofunda nga. Ke naosala mabe. Naa na moto nga na bina na kovote. So na kovote oyo mosusu wana jamais. Eloko mpe nazoloba oyokanga bien na. Nini ezosala totikala lelo bo boye. Eloko ezosala totikala boye bakonzi te. Bakonzi afa basunga batalaka na bakompani oyo esalaka badepense. Batunaka bra Congo. Batuni Bralima. Ndenge nini? Ah pamwa il faut tobakisa masanga misu misusu. Balelaka pasi me masanga esilaka bazwaka wa banyonga wa volume te na duka. Soki oyokanga. Okopalenga. Pasta. Pardon, fidèle cher internaute. Pasta, pardon, le likambo eza très nécessaire. Naolobela ope sérieux. Batalaka place bisengo ya peye ezalaka. Ntango batalaka babra Kongo babalima masanga ezosila. Mpe bazotala babi te. Kala toyebaka babale ezaka okoti na quartier na balabala bar a awa. Ba lelo eponi te. Partout baluka ba bar. Babeti bale na ntongo na poko batie baki bakiti. Carrefour nyonso bakomi kotia baki bakiti. Masanga mpe ezosila batali te mboka ezosufri te bakosaka biso. Je te dis avec amour. Soki ozokanga naolobela o analyse sérieux ntango bakoyoka babi atimbeli bi biso. Pasi ya mboka batalaka na entrée na ba revenu. Soki masanga etuli te bakomi na pasi ya makasi tobongisa. Ti tolongaka ezosila bana na bisengo. Toyebaka nde kosala conscience ya calcul te. Oloba te nalukelaka nga mbongo. Dépense oyo na gérer oyo eza mpona komela oyo mpona famille. Nde toboya. Yango moni bana ebele bakomi na babalabala telema na ba triomphal telema wapi. Okomona bana ba 4 ans 8 ans 9 ans tala ebele. Est-ce que bango tout ba orphelin? Bombe nini ekwaki na Congo po tomaki na Kinshasa bana bakufi ba mama bakufi bango nyonso. Et puis tala bana bana ba orphelin. Soki azosenga saka mutu na se po souci mama azomonana te. Mais ba orphelin atuni soki otumisi 500 opesi azoboya alobi pesanga mi 1000 soki aza orphelin atiki mama na ndako moto atindi asenga ma mama. En tout cas pasta. Analyse complet. Ezokota analyse mo bien fort. Orphelin te ozopesa ye 200 akipaka te kaka mama akei wapi. Orphelin azwaka mbongo azotala kutu te. Mais ba orphelin Kisasa. Et puis tala église nyonso bazoteyaka ba orphelin. Mata na bis soki pasteur amati ba orphelin. Na banzela. Na banzela orphelin. Na ba mama komotama na kitunga. Azosala ba orphelin mbongo mais tala ye centre ko asaka na bureau. O ba mbongo na azozwa pa kenda koti malewa. Kaka mbongo akokabela. Wana akendaka na ndako ozo sentir que mama azobomba mobali na mbongo ya ba orphelin. Yoka ngai. Ekota pasta. Kende na bawenze. Okotaka na wenze kosomba ta ndunda. Kobasa na ba orphelin te. Tala kitunga. Mama Kongo e. Kongo soki bazwi likambo. Pasta sikoyo bongo mabe. Mama, mosusu nabengana bango lobi awa. Bamama na otala oh, kayango bongada baleka. Oh. Mama nazalaka boboto mais so bamoneli nga na changeaka. Oh. Bon felere nyonso. Eh? Po botamaka ata na bana mibale te lokola exemple. Na kamwe. Donc fana ko olamuki na ke kokosa bofele. Eza bato baka na ba jeu ya alinga makolo oyebi bango alata banderole awa eh. eh, bakosaka prota eh, na tuta na moto baye na jeu wana bakomi baofele bango nyonso mama kongo fo eza misuga omi na lero nani akosa nani kongo ebebi ebebi motema mabe mati na niveau zero bato babonga balingi babola bamata te eza na babiro ya baministère baétudiant basisa classe basalaka te bato nyonso bazosala kuna bazwa babeau frère bana kasi babokilo bamakangu nde batondisa toyebi ata nzela moko okende na ministère na wapi ozosola likambo beka na réception eh. modèle fille yango azo répondre yo meme osanti ke oyo babimaka na chef na chef nalobelo poleli ekota basisi kasi nsima bazokemba bazokemba nzoka nde babolole na baillettre batondi na place moto ya mayele azalaka lokola moto asambelaka okay. soki oleka mayele ondo obanga makambo ebele eh. moto ana eso atambola na voiture amoni motu fo abanga Mm. So na tuti ye natanga mingi epekisa a ah, boye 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 koma bino botanga bosaka na leta na nzela bosaka lokola botutoka bavoiture bachauffeur ya dcs tini baketi baza presse mpo bamema bato bauta ndako bazonga bino koleka omoni bango pimpi embouteillage liboso ozobeta makasi pipi ya nini ya nini balingi kichef banda na biro ti na nzela yango natalaka bango batanga te bakotisa bango na fraude mama nazalaka na ngano ezokota pasi naza clair ebela comportement natalaka hmm. oyo batanga te oyo batanga te nazwi nde chance kokota na leta ok tofanda na mobutu eh. bato ya mobutu ata aza na mercedes azoya amoni embouteillage jamais abeta ata pimpi ya solo wana aoka soni toliaka mbongo na bango fai tofungola nde ah. banzela comment nakotia bango mal à l'aise eh. yo nde bokotimbila eta eh, nani yeyo eta eh, pinga kasenda tala boboliko omona ye kuta oka bino soni emo apesika mboto kobatama ya lelo ata bomoni te moko azosala bomona ye akosi kotelema akita akanga nzela po acree influence bato botaye nani ye basoda mpe ntango banda basoda lelo bakipaka te kokata seleli nyonso nakamwe olokoti kaka mutuka obambi papier ya justice liboso ale basali ebandi oye kokengela nzela komotinda osombele manyoko pembeni mpe osomba mbangu komonela komonela o oh, komonela mama ata lifelo eleki eh. mboko na ordre yango nde makambo lifelo ezalaka na desordre mais lifelo eleki kongo na na ordre mpo lifelo so batindi eloko ye nango fo baboma yo na kamwe na lifelo eh. bayaka na likambo desordre eh. yaka na mai yaka na masuba oh. na lifelo nazoyebisa yo ya solo wana pasi kende osomba yiba yiba lwa lifelo hmm. mpo nalobela yo ekota pasta lifelo ezalaka na ordre te osomba na lifelo babeta maboko jamais mpona koseka abebisi ah, ye koseka na bango mpe kaka kobebisa eh, abebisi ye eh, kuna koseka kaka oye na malamu bakokamwa malamu ekoti life lifelo fo baboma ya solo mais eleki ordre awa eh. mama desordre na mona desordre na mboka oyo bango moko baosala na leta mhm. bazozwa mbongo ya pays oyo population azomona te eh. bato bauti baexpatrie baexpatrie bayeko na kisasa mpo baluka mhm. misala basala mhm. odo bopesa bango rigueur ke bana mboka bofuta bango bien kaka rigueur wana eh. moto yango ya mundele soki akabeli yo mbongo kutu ozotouche te eh. otouchaka 10 000 dollars expatrié asimisi yo 5 000 dollars ondimi obengaki ye na telefone mpo akotelaka ye mpo anyokolaka bakongolo ya yo tala buzoba eza na pays zoba o oh, buzoba soki oyoki nga buzoba ekota pasta nakende angola namona boye te eh. mama sakana na angolais eh. étranger osaka na angolais angola basala bajete mama indien chinois na angola mm. osaka na mwana mboka eh. oh, lokuta nayebi te loba nsima na nga ah. nazo bano polele okoka te ah. bangola tika oh. mi ya pais sobika na mi ya pais ah. onyoko na mboka na ye awa te awa mpenza talaka biso moko mm. misala bapesa te na leta mm. kwado kaka oyo ekosunga na bango mm. kopekisa nakamwe bamama ngani batya mapa kaka na balabala kopekisa oyo toyotya pays sa salite salite ebandi nano na gombe balongoli nakamwe gombe ezodinda na mvula na gombe mpe e kongo akomi koko asili mino e oh. mama na ngai naopesa conseil eh. mboka nini bitu nyonso kaka susi abima nakamwe oyo. Naoloba no clair, ntango wana bababala, tous les jeunes, tous les jeunes fils, souci kaka longwa. Mingi etindaka tolongwa, tokenda mpe tokima mpona kobonga te. Kende otala bangole baa na Braza, na Ngola, babonga te, bakimaka ya difficulté ya kolia. Comment bozotouche mbongo ebele na place oyo résultat eza négatif? Nakamwe. Nde mpasi nasilaka mayele. Bapays misusu, baministre bango batouchaka na ba 6 000 $, tilo ba 5 000. Mais kende otala pays yango, organisation. Babongisa nyonso. Biso awa, mama, ah. Député 21. Na nanga politicien te, benga bao bapostule, fanisa bango na teke, tino bango oza na projet nini. Oyoka baprojet na bango, soki azwi ya kolongola bana ne kota kabakaba bango mpa bandeko, akongola bango, atinda bango poto, lupango afandaka wana eza ya boya famille, fo akende osomba lupango na ye moko. Yoka baprojet yango, moni pays oyo, mama, soki okonte na bakonzi ya mboka, mawa. Linga bango mpo baa bacongolais, mais yo moko vie ezodépendre na yo. Nalobaka yango clair, kotia Nzambe na foti te na makambo etali vie na yo. Nzambe aza na makambo akopesa motema okota lola oyo etali ntongo ti pokwa. Nzambe te obateli yo te, okokufa obolole. Neti nga nayebaki vie na nga eza na maboko ya nga. Nzambe azobatela nga, me lipa na ngai obima na motoki. Naleki na nzela classe te, kopi na ngai eza soki nayoki soni, nalali nzala, place na livra nga. Donc moni nga nazalaka indépendant. Ekota, pasta. Soki nabimi, nakei, nazongi nga, sekanga naleka trois fois message ezo neti komisi nautaka ti sosimate naya boye, motu nyonso poussière, tomemaka bafarine oyo, bafarine ekangama na motu oka makasi. Natali baretard poko adi, toketi ndako, biso nzoka papa oyo anikisaka fufu, loba na onikisaka fufu, nga sentir ke mosala tosalaki mbwenge bi ebimi. Ntango nakomaki na ndako, moto asepelaki na nga oyo azalaka na nga oye ayebi ke solution eye naa naposa bato bapesa nga raison. Congolais tika na kopesa, bapesa raison na bato na ndako, balingi minene, bamwana bato ko akokama, azokufa nzala, place bolali. Nakamwe. Ngai te, nasala échange, bowolola ngai kisasa mobima, mais sosi ebima, solution mpa na ngai mo emonana, place na gagna procès. Vraiment. Yango moni ngai ata nakende église, mais badélivre nga eza te. Courage nini badélivre na église? Nakamwe. Piakere akweyaka lere nyo nyonso. Souci ya nzala na souci ya vifa kwe. Akweya. Bande akwea mpe abushaka. Te. Okweyaki na janvier ti décembre, okei wa wapi? Lamuka, makambo eza. Ekota, pasta. Ntongo eza kwata, tokozwela lipa wapi? Kongo so olingi oresi. Talaka na église, oyo azalaka na mbongo, ata babwakele veste, akweyaka te. Nde mboka eponaka biloko. Tala babola, okei wapi? Makambo ya Kongo eza 6 heures à 19 heures, beta kopa lipa, nazolobela yo. Ekota, pasta. Biso tokweyaki malika kutu kotala nga kaka ya pamba to mpe moninga namoni lelo mpenza ochange, nakweyaki me na change. Nakamwe. Namoni lelo mpenza elataki yo mingi, elati nga mingi, moyen te, yango nde kopesa lipa tozali awa. Ala nayebisa bino vérité, nayina okotisa kolo mokili na makambo etali yo na buzoba na yo. Nayina mpe bateyo balatisa Nzambe ebele na makambo atindi bango te. Posa vraiment ya solo. Yebisa bandimi ke Nzambe asalaka na vasala fa kuta mpe courage. Yo okanga maboko, kosala nde ndenge nini? Banda Bible banda nani aluka te bapesa yo fe ofele na Bible. Tala Bible, banda Matie soki liki wapi, bali yo koyo nango, tala aloba na yo. Banda ya Genèse. Ah, tina Apocalypse. Apocalypse. Nalobela polele, oyo badamaka mani wana eseke mokate ebetaka bango, balandaka landaka. Omoko atali ti basuki, tika mani ekwe ekweya, bande ekweya, ekweya deux fois, so nakwei kaka bokomi babolole. Nyonso eza na limite, nyonso eza na limite. Mpo nayebisa yo, banyama nanu baliaka ofeme, kotonda na bango pa pasi bongo. Awo avant voyage ezala na cope moko kosabiki na fin du mois ekofuta po oyo azalaka na susi ya likambo mosala asalaka na fin du mois, soki afutami, akati ma ne fiske abombi yo ni cope ni wapi. Yaya, naloba polele. Ekota, pasi. Koya mokili nyongo te, mama. Namona filme taka na priva nga komata bisi na mbongo, me naboni asala dépense ata ya 1000 francs. So na mete bisi ya 1000 francs, nabomi ekolo. Naoloba no polele, kokoma mutu faut prive yo. Yo moko kolo yo obimisi yo, olukeli yo, ozweli yo, opimeli yo mpo bembwela yo to akaliki simple. Kolonga nga, nabimisi nga na moi mpo nalukela nga, ntango mpe nazwi, napime lisusu nga mpo nabombela nga. Nga nga nga. Yoka calcul. Yoka calcul, yoka calcul. Nabimisi nga na moi. Nake nasali cop. Ebimisi nga 20 000 francs. Po mbongo soki oye nango aka na bakambo ebele. Posa bitabe eye. Soki oke na bitabe esthétique ya pamba. Ekonzi ezosi ezosila. Na bibitabe te nakoliaka goma moko. Kota malewe. Wo. 2000 olongo eke na 18 18000. Ntango nakokende wana makambo kota eloko mosusu na monoko eza te. Ce qui fait ata namoni bonbon sucré tout napimeli nga mpo nabombela nga. Ntango nalai na 18000 lobi na ntongo kilo ema emati. Deuxième cas nake cop. Répéter eloko ya boye. Soki ozwi te oyaki nango obombaki longwa sur 2000. Yokelaka yo mawa na ekonzi ozosala. Yokanga. Ntango okosala yango 1 mois, 6 mois, 7 mois. Bato fo baloba akopelaka na milesaka ata asombelaka nzoto na elamba te. Natali age epusani nakabela nga bandeko na kosamba likolo ya biti bitinda. Bango bazola wapi ngai nazwa wa wapi eloko ezangi bino. Yango wana nde pasta. Nakotisa nga maki. Natali age eza age demi finale pololo olongwe. Natala soki okobimisa ni nini soki lisumu eye eyebana. Oyo bazwa basumuka neti nga yanga eleki kilo na ni na nini okoyebaki bango te yo nde zo zoba. Calcul simple. Ekota pasta. Tango ekonzi komata équilibre ye. Oyo akomaka na mwa mbongo kotala famille ekomaka mosika mpo nyonso okosomba okosomba. Wumelaka ya nsima kokendaka na famille te bokutana na matanga bakopesa yo va valeur. Kiti okofanda mwa batelemisa yo eza te okoma ra rare coopérant. Ero olingi okende bana sere bozwa 500. Ntango azokende eh oyaka te bayaki mama moko susi ya yaka. Mais yo lokola nga bolole oyo olingi masolo ya minene obujaka nzoto te mwa likambo ke nana ya na nga oyo fo kende otala ya papesa 10 dollars fo memele bana okoma okumisa ya lokola manager okumisi kumisi ya na yo atindi yo makambo mosusu na nsima pusu ozolandaka nsima na moi okozonga 10 dollars kotikala bibamba mpe bapesi yo bana ne bamoni koyaka kuna mingi bakoma osaka no lokola makaku nazalaka leki ya mama te tika yaka tutu mosusu akeloma waliaki alaki fufu atie miyo ye kopesa so noko bakitya o oyo osanti kobimisa zoba ntango kozwa bongo abimaki mpo bato moni balingaka nga na fa na famille bolole botikala boye oyo akoyoka ayoka naza noir sur blanc ekota pa mama nakanga eloko oyo soki nakokufa nakufa naluka nzela nga challenger nandima soni me nabima na raison vraiment nasala misala soni nasukola mituka nakenda wapi nde nakoma nécessaire botikalaka na bakomba bafamille sa eloko omoni botikalaka nsima bato nzambe mpe azotala mwa apambola yo koleka zoba mwana nini ya kizenge bakotisa ye na ekole babombaki nde na ndako na kamwe apesani mama mwana kizengi meme kola fete bakangaki na singa na ndako kaka kopresente kizengi liboso ya bato kopi ne ekobe ekobeba merci beaucoup nazolobela makambo ya bien okondima no nga te ekota pasi efanda oyo nalobi awa oyo ayoki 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 2021 ezosila koboma nzoto mpo na feti te betaka kalikili nga moko nano ti suka nazomema nga wapi feti ya bonane eza ya mokolo moko remercie kaka nzambe ke nakomi na nga lelo epuis mobali amelaka kisi te ata osombeli ya solo wana nga mo naleka wana opwani mama nabela maladi ya makasi na olenga kisi ya 1000 francs nazoboya fo basomba demi ki bakata ya 300 po 7 ans eza na valeur ya 2 mapa na ngu na nguba bono okotisa bonisa ti na kamwe mpo nayebi nga deja so ameki comprime moko na pokwa mwa mai ya lobo de paino mwa mpena nzoto ezongi mobola batalaki na maladi te mobola abikaka moko abikaka lokola moto abiki na molimo olalaki olamuki ye na biki mobola batalaka ye te moko apesa sango sa batuna ye olalaki ngai oyo nabiki nayoki bien mbongo nde bakotuni ekomi na etape nini babiki aza na mbo na mbongo tata kotindaki kisi piake babiki yo soki etali nde ekomi miku mikumba mame mama piake ata accident ya moto piake soki ozwi koki tiki na hôpital olati be andota su famille na ye tozotika nga ndeko na ngai nzambe atutaki yo nde oya na nga awa nzambe atutaki nga te na kanti yo nde motu namemi yo awa bimisa mbongo na ndenge na omibikele yo mwana nga na nta soki batuti nde naleka oka namoni te etali ngai te yo ekende olata oloka likambo yo yo mona libumba nde ntongo na leti nakende omema bimemame kufa wana eleki ebele bokende mama likambo accident aleka na nga kata kpata nabimaka bozalaki na bango nayebi ye te okende olata be soki omemeka na boboto longolo otie kaka na prince akomotala kaka pete. Lokola bebe asumbi. Na kamwe. Ti hôpital. Futa bango na mbongo nini? Yo. Merci beaucoup pasteur. Charge tout fait. Tokomi na suka émission na biso ya mokolo ya lelo. Eh, bientôt to bato na biso na Partage News Culture Africa mot de la fin. Mot de la fin kaka ke mikolo toza na cours anglais en ligne. Cours anglais en ligne na Londres. OK. Et puis même voyage. Ya solo. Oyo kotinda mwana na Londres akota classe batangisa ye na ba critères nyonso to. Oh. Nazobisa yo. Ekomi bongo. Ezali numéro nazopesa awa ya Guy Waema. Ya nani ya Guy Waema. Numéro na eza plus 44. Eh. 74 Eh. 04 Eh. 01 82 25 OK. Guy Waema. Guy Waema. Cours anglais ofele na wapi nde totyaka mega Gratuit. bengaka nimero nazoyebisa yo anglais okokanga ofele Ya solo. et puis voyage nyonso makambo etali londres wapi ye Ye wana. o mwana yo moko kingandi vacances tout ye Ye. Donc ça alobi fo tosunga congo so tosungi congo te mabe totali bato malamu baza mingi te mais quand même bato mike mike Voilà. baza Bato boye bazalaka Mama. ndeke, bato bazo raisonner Mwaye te. Congo. Mwaye te. Eh, nati ba papa Guy Oyema bazo Eh. raisonner Congo. Mwana Yango mboka tolobi bazo yango raisonner wana. mboka. Mpe tofandi yango oyo mboka moko yo moko oyebi tozawa Vraiment. talaka neti ngai naza na posa nabima na change nationalité. Oh, ochange nationalité. Nani kofanda pembeni na Congo te nakobela AVC pa Pamba. Donc en fait, cours anglais, cours anglais chat. Eh, mama cours anglais esambwisanga na bapays nakendaki. Ya solo wana. Bongo ezokende kaka anglais likambo ah tika. Mama nasomba gâteau eleka pilipili koya kondima yes. Esumeli ngai kaka yes mama. Na dame boye mama na pilipili. Oloba nyonso endimaki yes. Nasomba baka osali fort ya momio. Anglais. To ba papa Guy Oyema aye na solution. Aye na solution mona te Mama pasa. tika ofele gratuit. Gratuit. Voyage kobenga ye kaka. Benga ye kaka na Nyonso, numéro dada. oyo pasteur apesi na wana. bana même kokenda bana Douze kokoma pepele. kotanga ye Vraiment. na yo moko mpe Vraiment. po tokomoke baagence bazoyela biso mbo Mbongo. Yango nde makambo. Congolais kolanda ah, RDC ayi kokanga mboka na biso mama toza batraitre moko koleka ta juda oyebi soki congolais azalaka na serie ya film ya Jésus Eh. alingi ateka Jésus ye moko te. Ya solo. Thomas, Pierre na Baramoto soki Barabas. Ya solo. Congolais ateka excès. Eh. Juda ateka moko miboma. Ah, combien de bato baotraire Congo? Na kamwe. Akoya ale mbongo ya Congo ake libanda ateki Congo. Akoya ale en tout cas. Eh. Vraiment na kamwe. Mpe boyibi ebele ekoki bokendaka te. Bokendaka te. Bokangamela nini? Eh. Même mpoka aza soki ayibi akoki aki Akimi. Elekela nga pasi ozomona na RDC liwa bato Congo. Eh. Mama suivi eza te. Eza tata mokie. Bamaître bafutamaka mabe bana fo bazwaka lisheki. Eh. Bango bazoba nde bazomata mpo bazopesa bamaître mbo Mbongo. Kala toyebaka na classe badiplôme ezo eh, mwana moko 3 fois 8 Eh. lelo meme ekola bibamba nani azwanga kozwa Aza- baloria na baloria Eh. Lokola bazokorompe bambongo bino toboma bomata Bomata. Bango mpe basisa classe basalaka te. Eh. Kende na baministère bakotisa babeau frère bachéri na bango nde babata naza bano polele. Eh, wana mpenza oloba Mama, Congo eza vérité. mboka te. Vraiment. Namoni moko atie mbongo na banki ndeko akufi ye na mbongo ne na Na banki kamwe. akende osenge ekomi ndondo Eh. Kotunaka na bafrançais ondire tangaka na mbongo batunaka ye français. Na kamwe. Oh. Yango moninga mbongo vome na kunda. Ya solo ya yo kunda no mbongo. Vome na kunda. Eh. Mama na bano polele. Vraiment. RDC eza mboka moko kotia bato mal à l'aise. Vraiment. Ndeko wana akamwisi nga mbongo na bomba soki 3000 $. Eh. Ake kosenga na likambo ya urgence. Eh. Asangi mpe soki 700. Eh. Wana basaka mikanda abiki utantino mpenza aki ate na ordinateur aki abeti masolo na baninga. Eh. Osanti ke lisolo ya feti moko bazobeta basoki pata bato Na te. kamwe. Molongo bato baye 8 heures bafandi bango bazwaka ba 9 heures. Ba 10 Eh, bazofungola bureau obosa tongi tobanda. Merci na confiance mpe fidélité oyo bopesa biso na KTG New Culture Africa. Kaka nde nayebisaka bino soki osabona merci yo moto nyonso osabone te s'abonner massivement okozala dessus te. Wana bauti kolanda invité na biso ya mokolo ya lelo oyo abengamaki na nkombo ya Pasteur John Liteya ya Pete. Bomoni message Pasteur John alekisi alobi cours ya anglais gratuitement donc yo kaka na mega na yo eh pasteur pa papa Yango, na na mega. pa papa na Guy Waema. Pa papa Guy Waema aza bongo ata na Londres, hein? Na Londres. Oui. Donc yo moto oza po oza na Londres, oza na États-Unis, oza na Paris, oza olingi otinda mwana vacances, yo moko mpe voyage, donc aza wana disponible mpona mutu nyonso. Napesi merci na oyo azalaki na derrière caméra, oyo abendaki biso bilili mpo ete bomona biso na bandako na bino. Oyo ngai alobaka ke le seul cameraman oyo afilmaka film ya Jésus Lutete sénateur le bogos. Napesi merci na baoyo nyonso balingaka ngai, nayebisaka bino na émission na ngai bonzambe toujours. Soki Yesu azongi te, tokutani mikolo mizali koya. Bye et à la prochaine.